Parce que Ferre azalaka na bino bien. Nga na Ferre tokozala na relation te. Pwani? Te, tokozala na relation te. Moto asalisi yo na vie, amemi te. Mais est-ce que Ferre Gola azalaki na, azalaka na relation na Werrason depuis akima ye? Mais tout se passe pas, musique ezalaka ndenge wana. Nga nakomitika te nake pa Ferre ndenge nga nakima Ferre. Obi ke Ferre aza moto akento ye moso aloba kuta émission mona mataki ye so akangi motema ayini moto ayini bonga nakesani pa na. Pourquoi lelo oyo ozaka na kanda ya Ferre? Eloko nini asala ya mabe oyo lelo okoki so koloba ngo tuo okeye epai ya pe? Te, nazoloba boye mpo na se défoule. Oui, bonjour, on a internaute, nous sommes à la biso, émission na bino Cours de Grand, à la présentation Marciano Mbia, la kamikaze de la presse. Quand on a bino que ce jet privé qui à l'actualité, et le jet privé qui était pas Michel Synthé, Azali, ex synthétiseur, il a fait rigoler, mais l'autre solo là. Parcours na ye pe tongi toyeba lelo asali déjà so 4 mois yango na Kin. Est-ce qu'azali refoulé ou bien aye kaka Kin pour que acréer ye groupe? Nakosepela na cameraman na nga Lionel afungolela biso directement bomona invité aza na plateau ya Cour de Grand ya Marciano Mbia. Bonjour Michel Synthé. Bonjour, bonjour na batéléspectateurs nyonso balanda biso na tous les coins ya monde entier, papa, mama, yaya, leki, donc mbote na bino nyonso. Stema ya bien, botongi toyeba oza refoulé ou bien oye kaka na Kin mpo osala groupe? Naza na Congo. Ozongi? Naza na Congo, donc nde naza na Congo, naza na Congo. Donc ça fait 10 ans en Europe, mais naza na Congo. Congo mboka na nga, Congo mboka oyo nakoleli, Congo mboka kitoko ya président Eso Fatshi, je t'aime beaucoup. Ah oui, naza sûr que bocomprendre l'invité toza na ye na plateau ya Cour de Grand ya Marciano Mbia. Nayebi ke lelo bavérité ekobima oyo nyonso ebomama, il faut boyoka yango. Toka nanu yo Michel Synthé, tongi toyeba, parce que c'est la première fois oleka na émission na nga. Ça peut aussi être première fois na bato mosusu batala yo, bayebi ke bayeba yo kozala na poto, mais bayebi parcours te. Ouais, parcours na nga vraiment, Pacho RFI ayebi oyo vraiment azalaki koyamba nga trop l'émission à l'époque ntango azalaki na Canal Kini, si je me trompe pas. Parcours na nga, Michel Synthé, banda vraiment orchestre ya liboso ndenge ezalaka kaka orchestre ya liboso ekosa Nzambe na baeglise ndenge ezalaka. Après moi, orchestre ya monene oyo na banda ya liboso ezalaki epai ya vie na nga Shora Mbemba, je le salue en passant. Après Shora Mbemba, naki kopasser epai ya président Soni, que son âme repose ape na, ouais, na Collège des Nobles, tango tobeti basambara. Après cela nde toyaki kointégrer groupe ya le marquis ya bango nyonso ntango bazalaki bili. Ntango ake kote na ye, biso toyei korejoindre Ferre. Ferre après kokende Quartier Latin, biso toyei korejoindre encore, ngai naye korejoindre JDT Molopwe. Après JDT Molopwe, préparation eluka makambo. Après baye kozwa nga lisusu pa CG Malenga, aye kolanda nga na la crèche non, nazonga pa Ferre Gola. Bon, malgré ezalaki mwa matata, mais ti je sase ke naye koaccepter et naye kofinir, pas kofinir, mais naye kocontinuer carrière na nga epai ya Ferre Gola, donc jusqu'aujourd'hui, donc nazosala carrière solo. Soki tolingi toyeba eloko nini esalaki yo okima na poto, parce que Ferre azalaka na bino bien. Donc kokima na poto ezalaki kokima te, mais nde toloba kaka ke ngai tokendaka bavoyage, ezalaki voyage ya liboso te, j'espère. Donc tokendaka ba 2007, 2008. Après ce voyage oyo ezalaki ke ntango tokei tobeti Zénith de Paris na 2010, ngai nakendaki Allemagne. Allemagne nake somba bajeep na ngai, Range na nga, po tala azokóma kaka na Paris boye, natala boye, oh, navai na mpo namona bamusicien ya Ferre na Kini bazosepelaki bazongi, oh. Est ce que ntango yo mpe okendaka kosomba jeep, est ce que osengaka permission te na Ferre obi omikendelaka yo moko? Non, d'habitude mpona tactique ya okima. Non, d'habitude ezalaka voyage tokendaka, ezalaki ya liboso te. Tokendaka, tosala ba 6 mois, soki ba 4 mois, tokendaka bavoyage. Donc ta bokendaka, bakangaka biso te. Na motu ifa akenda bakwe na ye kolukaluka nde ezalaka, po orchestre nde bafutaka bango bato te. Ntango okomi na poto. Ferre afutaka bino te? Orchestre. Ferre Gola afutaka? Nga na bibo orchestre koma afutala bango bato te. Ntango okóma na poto, okomi kaka mandi ya kosenga, kaka osengi Papi Makombele, oke na Liège, osengi nanu Mujinga, oke osengi Carlos Matala, nde makambo yango ezalaka. Oh, mais biso awa na te, bato nyonso bayebi ke soki moto asali déjà groupe, afutaka bamusicien, parce que bino moko mpe na tele boleka bolobaka ke Ferre Gola asombeli nga boye. Mama, wana eza 12, eza 12 orchestre ndenge na maison mpe balobaka na orchestre moko bafuta te. À l'époque toyebi kaka ndenge ezalaka Quartier Latin na ntango bafali pupa nde banopesa bamikani, banopesa bafiche de paye. Et en plus après nde toyokaka ke Fally Ipupa abwakaka ba mpesa bamusicien, mais nga na nayoka orchestre te. En tout cas nawumi na baorchestre, nakenda na baorchestre, baorchestre bafutaka bato eza te. Donc orchestre ezalaka ja 12, osombi car na yo, ah, prese. Tala kaka na otambola, président na nga acréele nga. Donc 12 ga ndenge ezalaka na ndenge abi. Ah oui, par là, je profite pour saluer Garcia Kossi depuis Lyon, azo suivre biso. Na sûr que l'internet motala ba comprendre ngi to yeba siko lelo relation na Ferre Gola. Nga na Ferre tokozala na relation te. Poani? Te, tokozala na relation te. Omoto asalisi yo na vie, amemi Te yo na mais est-ce que poto. Ferre Gola azalaki na azalaka na relation na Werrason depuis akima ye? Basola na Wera na oka c'est moi Wera dit Jamais. Que Ferre alimbisi. Jamais. Alimbisi Ferre. Jamais, jamais, jamais. Donc Sikoyo ngai lelo avala azala relation na Ferre, il faut Ferre azongisa relation na nayoki ke Ferre azongisi relation na maison mère, ake répétition ya maison mère, nsima ngai nazongi. Mais tout se passe pas, musique eza kaka ndenge wana. Ngai nakomitika te nake pa Ferre ndenge ngai akima Ferre. Oyebi ke Ferre aza moto akento ye moso aloba kuta émission mona matadi ye so akangi motema ayini moto ayini bonga nakesala ni mpa na ye eloko te. Soki nga na comprendre yo bien, c'est kosala Ferre Gola mabe. Ye nde moto asalanga mabe. Na ndeni mutu Mais amemi yo na poto. Tovivre non, na orchestre tovivre na salaire te, tovivre na bonheur ya musique te. Ndenge bamaison moko ezalaki, ata bafutaka te, mais vie na biso weraka, excusez moi touchako ba ah Abel Dachou solola na ye ntango oke bomona mba moko change vie, c'est ça leader. Mais biso tovivre bonheur wana te. Toyebi ke ntango bamaison moko ezouta mikili ezoya, tala vie, tala baselo nde bana kovivre, ta nde bana kozala ese biso tosepela. Bosepela te comment? Parce que nga nayebi série bino bokei poto ya liboso na Ferre, bozonga na Kini, bosombasomba mwa bavoiture na yo mo mpe namonaka na émission eleki, lobi ke Ferre a patron. Kasi te, tobengaka 12 MPR parti eta Mobutu oyo oyo MPR oyo oyo do ndimaka nyonso, betela maboko. Do soki obetela ata basali yo mabe, donc soki olingi kolobaka balongoli yo. Ndenge natuna yo, parce que bainternet ebele bazotala biso, ntango mibali azosuivre biso, sele ekufi, balingi bayeba pourquoi lelo oyo ozaka na kanda ya Ferre Gola. Eloko asala ya mabe oyo lelo okoki mpe koloba ngo tuo pour ke ye pa ya mpe? Te, nazoloba boye mpo na se défouler, parce que à l'époque nazalaki na posa na vivre na esengo, parce que musique, journalisme eza monde ya bourgeoisie. Omoni nde kamera ezotala biso, monde na te ezotala. Toza déjà na monde ya bourgeoisie. Lobi lobi bato ozobwaka, bakobwaka elo moko western, mpo eza monde ya bourgeoisie. Musicien, journaliste, joueur, il faut totambola, il faut totambola na vie moko ya luxe. Mais staff a Ferre ezala lokola ba nani, batabu fatu baza kosoutenir? Ben non, ndeti ben nayebi te so basoutenaka ye moko, nayebi te so basoutenaki nani, bien Nicodème mpe Shikito, nga nayebi te. Mais nga ko pianiste ya pamba oyo tobetaka sante oyo, biso bamusicien, non les chanteurs, les musiciens, tosalaka musique, tovivra mpe na esengo te. Totamboli bapoto, toyebi ke bapoto ndenge eza, bobeti 1 2 3, boza mpe na esengo, mais biso tovivra na esengo wana te. Soki nazoloba yango, parce que nalingi baleader ka Ferre te, baleader nyonso bachange. Lelo bamusicien, non les chanteurs, les musiciens basepesaka mpe bamusicien, parce que bamusicien bazogalere mpe trop. Moto akoza guitariste, ake beta musique boye, azongi, abwaki libanga te, akozonga ndenge nini? Mbongo eza te, kaka eza te, vie de famille, afutela palais na mosusu. Ebele bavandaka na vie ya bapalais na bango, mais comme baza na bakongo moye, baloba eza te, parce que MPR parti ete Mobutu oyo oyo. Donc ndima kaka nyonso ndenge ezalaka, donc na ndenge wana. Nayebi te, na sûr ke bato ebele baotala, baloba oza ingrat, obosana vraiment bolamu ndenge asaleli yo. Omoni te ke c'est pas Ingratitude ezalaka yango kaka. Un jour lobi mpe nga so nasali orchestre na bakokimanga ndenge baFerre, babile, baJDT bakima Wera, ndenge mpe biso mpe tokima ye na bashikito na banani, totika. Ezalaka ndenge wana. Musique kaka contre cœur, musique yango teke yo ozala faible ndenge olobi kaka ke non, balobi bokefunda motu wana, okefunda moto, okesala bona ya faiblesse ya makambo ya musique te. Musique etambolaka na polémique. Tala bapolémique oyo bavie na biso, baWera na baJB basala mpo esala bango bato, tu vois, c'est ça. Donc monde ezalaka monde ya tournesol, ndenge ye mpe akima, ndenge biso mpe tokima, parce que biso sa ndenge aloba yango, salaire ya musique ezalaka ndenge ngai natikali na poto, salaire na ngai yango wana. Sikoyo ngai nalingi natuna, lelo bato ebele bamituna, tu as fait plus de 3 mois na kati ya Kinshasa, tongi toye 4 mois disons, ozali refoulé ou bien oye? Mbota trop na nyonso balanda nga, mbota trop na papi Makombele, mbota trop na nomozinga, mbota trop na mwana na ngai Natis Kizumu Kelele, donc enfant français oyebi ke papa na bango atambolaka la logique quoi. Papa na bango, c'est un électricien, papa na bango aza ingénieur à son, papa na bango aza reporter, caméraman. Oyo bato ya bafete ebele na Paris bayebi ke Michel Sente atourna, amonta bato ebele oyo babima, oyo baya, bagrâce, banoli, banani, balekaka lekaka, bayebi ke Michel atambola na droiti. Nga bakorefouler nga te. Oyo eza mboka na nga. Na ye nakuti confinement, nayebaki te ke makambo ekoya na nsima, mais Nzambe asalaki kaka nabima, nabimi, napemi ta na nga ntango ekoki ekoki. Donc naza ati janvier, napemi vraiment calmement, parce que oyebi ke poto mpe ezalaka mpe grave. Ntango ozolamuka ntongo, ofungoli boîte aux lettres, mondele akotaka kaka bato baniongo, moto akoboya. Ferre asungi leloko mpe parent à partir de, tu vois pas qu'il faut kopesa ba éloge ebele? Te, éloge eza te. Nga na bi éloge eza te, parce que na vivaki na salaire te. Musicien aza mendiant te. Musicien aza na droit d'auteur. Comme naza na image na ngai, eza na YouTube, bato batalaka. Naza na biloko na ngai, eza na baYouTube, bato batalaka. Naza na mosala na ngai, nakende na mondele, akopesa nga droit na nga. Mais tozoluka même, nazo déplorer même na epa ministre ya culture ya tous les musiciens oyo basala banzembo, oyo babetaka me basynthé, baguitare. Il faut droit d'auteur ezalaka mpo bafutaka mpe bango. Tozo subvenir na babesoin te, on souffre. Si je parle comme ça avec larme, nazolela mawa, bamusicien bazosouffrir. Nazodéfendre, nga na défendaka toujours bamusicien oyo baza subalterne, baza na se, parce que lelo nous tozwaka Ferre azofutela na bon marché, eza likambo ya bomba te. Lelo atongi baimmeuble. Dis-moi, parmi les musiciens oyo baza na ye, nana asombi deya lopango, kotambola na ml, kotambola na voiture ngo boye, ezoloba eloko te. Mais droit ya mutu, même eloko namonaka mabe, baorchestre na biso ezali basponsorisé na babralima, na bauniban. Mais soki il a fallu nous les travailler, tozala inscrit au cas où ke bamalade ezali, batraitaka mpe biso, tozala même badroit, makambo mosusu. S'il vous plaît, na kati yo te, Michel, nayebi ke bino batravailleur baFerre plus, bozala na besoin président amema na Poto au lieu que owelela contrat moko boye na bino na musicien, ezalaka te plus souvent de la poto. Te, nga vani na Poto te. Moi si gradué en science commerciale na IPN, natanga classe na mayele. Structure na bino na Ferre ezalaka? Non. Amema bino na Poto kaka? Te, structure ezalaki, tosala musique. Nga na pensaki na nga te na mapoto, parce que nanoko vivre mpe na part na nga. Nazalaki na 207 mpe ezobula na ndenge na nga, nasombaka na ndenge na nga, nanoko vivre. Mais le problème ezalaki moi wana, alobi ke na Congo musique ezalaki moyen oloba eza te. Soki olobi MPR, parti eta Mobutu, oye oyo ndenge ezalaki na ntanga kala, soki olobi kaka, ah, ye azoloba, bato longola ye. Donc tozalaki na droit te. Mais yango nabi ke droit na biso efe ezala ndenge président so Félix azokotisa droit na mboka oyo, mutu nyonso, parce que toza na pe justice travail. Donc justice esalama na misala, même na makambo ya musique. Mutu asali mosala na ye, il faut agagner pain quotidien, tu vois. Moto azosala mosala, azogagner eloko te. Donc tozela kaka ya leader kaka bien, jipa bien? Non, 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 non. Moi non, nazodéplorer, nazoloba surtout mpo bachef na biso, ministre ya culture, ameka kotala baartiste. Il faut baza inscrit na ke musicien boza na combien de musiciens, est ce que fiche de paie na bango combien, contrat na bango eza ndenge nini. C'est ça, tozoluka changement. Changement eza kaka te ke o non, ndenge eza kaka bazolobaki bakangi bato basaut de mouton, soki ndenge nini, c'est bien, mais il faut kota mpe na musique. Ngamba nazoloba yango vraiment na ndenge bien. Ah oui, na sûr que internaute botala biso bocomprendre. Toza na Michel Synthé, aza lelo déterminé ya misela biso la vérité cachée ya Ferre oyo kutu biso moko. Kaka Ferre te, bamusicien nyonso. Bamusicien nyonso. Ouais, baleader nyonso, kaka Ferre te. Donc nazoloba mpona baleader nyonso, parce que so tobi kaka Ferre ya Ferre te, tozoloba Fally, velaso Wera, velaso JB, velaso Kofi, mpo to équilibré, parce que malgré bakotala nga, mais non, mais mwana biso azoloba ya solo. Eza lokola vela so kwada babonheur aza na yango mpo afuta moto eza. Kasi il faut exemple, il faut moto ndenge wana nde yango toza na besoin batia ata ministre akitire so kwada. Na kati yo te, yo opréféré lelo otombola Kofi, parce que tu sais bien, Kofi avec Ferre, ça ne passe pas bien. Yango préféré otombola. Sikoyo natombola na ye Robino Mundibu, bien Kabose oyo afinga ye Ferre ya diamba, natombola ye? Asongongo otala biso vraiment. Nazoloba vérité ya musique. Musique na ngai eza makambo na ngai, azoloba eza na frontière te. Je parle même na même Kabose, même Robino, même félicitations na notre frère asombaki, non, Innocent, bazala bango na nini, Fabrigas, paraîtrait que asombaki, asombelaki bamusicien ya terrain na Maluku. C'est ça makambo tozoluka. Bamusicien na ye quand même baza na bacar mwa baterrain, malgré ezalaka nango ndenge wana, afungoli bamusicien ne motema. C'est ça bato tozala mposa na bango lelo, bavaloriser batravailleur na bango, tu vois. C'est ça ce que moi nazo défendre te ke oh non, bafutanga te, mais pour tous les leaders na biso baza déjà. Ah oui, Michel Synthé, la kati yo te, bainternet ebele soki na tino question te, baloba ke nasali vraiment te. Je peux savoir maintenant, ntango otala Ferre ya série na bino na Ferre ya lelo, est ce que développement eye ou bien il a chuté? Non, akiti. Ferre ya kala na ya lelo, na niveau ya musique aza te. Ebongo sikoyo style oyo abimisaki, acoustique oyo tomoni mpe, tout le monde basuivre? Félicitations na acoustique, parce que motu nyonso azolanda yango. Donc nayoki kutu grand prêtre na biso, grand chanteur Fally mpe azobeta yango. Donc elakisi make Ferre na niveau acoustique, bravo en tout cas, eke bien, ekima très bien. Asali idée, bato balandi malgré bafingaki, même bakabose natali afingi Ferre, mais olandi acoustique na ye, ozomona te ke bino nyonso, bon, malgré nalobi, mais Ferre la droiture acoustique, c'est bon. Félicitations, mon ex-patron. Donc acoustique mana moni bato be balandi, à part alabi ke JB na oyo balanda te, mpo bango baza bankoi. Donc c'est ça quoi. Qu'est-ce qui prouve? No, baolanda te. Ah oui, na profité na saluer bato nyonso bazosuivre biso, hein. Je salue Thierry Piokolo, azolanda biso vraiment depuis Europe. Je dis merci na les bogards de la presse, na présence na yo esalinga bien. Et je salue aussi Clara Kalombo, la crème des bandages. Je fais des gros bisous à mon fils Faustino, l'amour des mamans, la joie des mamans, et à Begandongo, le meilleur de tous les temps. Il est en train de me suivre. Tout le bien. Sikoyo lelo anakin, est ce que ekosala groupe ou bien bayeka juste obeta na yo tour, ou bien osomba na yo kaka ba parcelle na otonga, parce que omonaki mpe Ferre asi atonga? En fait, nayaki mpona baaffaire privée, comme balobaka te. Bon, après cela, donc j'avais essayé un peu de manager ou d'aider le jeune talent oyo bazobima mikolo oyo. Nde nazwaki déjà deux sœurs en Christ moko na groupe moko ya bafrère na trois, deux musiciens comme ça. Nde nasali bango baprogrammation. Comme ngambo naza arrangeur de son, nasali baprogrammation, nasali arrangement, nasali bango baprise. Bientôt naosala bamixage na bango et en plus nakosala baclip, baclip na bango. Ndako kosala, nazwi, napesi bango, mais condition moko napesaki kaka bango: soki nasali bango, napesi bango badonnées na biloko nyonso mpo bake kose débrouiller, mais batiki ngaka ata YouTube mpo esalanga ata bien mpo nasala bango publicité, quoi. Soki na comprendre bien, yo mpe ofongolisi ya yo mpe nini na yo ya production, maison de production, tu produis pas des musiciens? Vraiment, pas vraiment trop maison, parce que nana nakutani na babelle dachu te, nana bakutani na badocteur Jadi Leteta te. Soki nakutani na bango nde na ngai na prononcer que non, nasali vraiment label nanga mpo bango nabiki, bango basutenaka na moyen na ngai, nakokoka yango te. Bon, soki nakosala production nanga, na besoin nakutana na bato basololaka. Soki bakoaider ngai, nazala matériel na ngai, nazala bapareil oyo eza ya bien, bafilmage so na ye nango vraiment esala bien, na batable de mixeur, na bacarte son ya bien mpona kosala studio. Mais ezosengaka soutien ya bato vraiment oyo basololaka, bato oyo babwaka vraiment mabanga ya minene minene wana ya bien, oyo bakosala ke non, bameka koaider mpona ko nga natia mwa première pas ya koyala matériel pour koaider juste bajeune talent, parce que nakoproduire Wera te, nakoproduire Ferre te, mpo Ferre ye moko aza na label, aza na mbongo na ye. Wera son vie na biso mpe aza na mwa makambo na ye. Donc juste bajeune talent, parce que na baquartier toza ba tozala bamusicien ebele, baza batalentueux, mais ils arrivent à s'en sortir parce que moyen financier eza te, tu vois. C'est ça ce que je voulais dire, parce que nakobengaka bango baaider nga, baaider nga. Balandi nga kaka na Michel Sentin Kelele na Facebook, tosololi na ndenge bien. Donc ou nakosenga ta audience à la prochaine ntango oya nakutana surtout na belle dacho na olele fort. Oh là là. Par là, je profite pour saluer Tom Loubaï, azotala biso vraiment, Tom Loubaï. Je dis aussi bonjour à Clara de Bruxelles et Rogal. Je salue aussi AG Fafa Longa, Bambote na vraiment papa. Tokomo koma biso na suka émission na biso, ndenge toyeba lelo yo oyeki parce que tokaki mpe nai na biso, mokonzi na biso ya ekolo alobi bien que tout le bana to ya poto baya Kinshasa po akopesa bino misala. Est ce que déjà tosali, comment dirais-je, ok, déjà koluka te kuna na présidence pour que otika nkombo na yo? Parce que le quoi, le parce que nalobaki Félix abaki il prend tout le monde maintenant. Est ce que soki En tout cas, na domaine ya mosala na osala yango, nalobi ti mponi aleli ya belle dacho, je peux aller aussi directement na présence. Ben, pour le moment, comme confinement ezalaki, je pourrais pas faire autrement parce que bakoki recevoir bato te, surtout biso bana poto babeka toye na coronavirus. C'était vraiment, ezalaki mpasi, surtout na début. Bon, na début, mpo moto ya kotala azobanga. En tout cas, kote nanga mpe esalenga mabe mpo bato batolenga nde babengaka te makini, basenga te mpo babike toye na coronavirus. Mais comme déjà comme nawumeli déjà, température nanga so batele eza nango 35, 34. Vraiment, je vais voir si ya moyen yango nazopesa déjà message. Naza na matériel, soki nakolinga nakende naya na biloko na nga, peut-être soki gouvernement ekoaider, parce que naza na besoin na produit bajeune talent, na produit bango, mais ezosenga moyen financier, tu vois. Na niveau ya poto, bambongo tozalaka nango emeka mpe kosubvenir na bamwa besoin ya appartement, bana, mwa yo moko, mwa voiture, tu vois. Mais mpona komeka vraiment koproduire bien, kozwa ba kosala conteneur ya biloko eya awa, ça demande un peu l'argent. Bon, poto quand même eza mpasi, esengaka mwa moyen ya gouvernement, mpo mboka na biso eza na mbongo, eza na makambo ebele, mais esenga mwa un coup de pouce, quoi. Bon, je peux essayer de voir, nameka kokomela ministre intérieur soki bako, parce que tokotungisa mpe président, mais ministre intérieur baza te, non? Ouais, donc je vais essayer de voir avant nakende, nameka kokota nini na ngai pa ministre intérieur, non, ministre, disons, ya culture et art, s'il voudrait ameka kosoutenir na babesoin oyo, ekozala bien. Ah oui, tokoma okoma na biso na suka émission na biso. Yo lelo tomoni kokomi producteur, soit ozali ko Ozali ko aider ba musiciens pour que talent na bango emonana. Mais ce que tolingi toyeba, est ce que musique na biso ndenge balobaka ke eza na baisse, est ce que tu vas gagner quelque chose ou bien okoya nde mpona komatisa susu musique? Non, musique na biso ezala na baisse te. Eza bablabla oyo bato baloba, parce que musique na biso epesi goût ya makambo nyonso. Musique na biso yango ebimisi bacoupé décalé, parce que les Congolais bazo rêver. Musique na biso ekokita te, parce que biso tobetaka musique moko nga na bengango world music, parce que nous, nous disons que non, soki moto ayemi na français, akomi na world te. Rumba na biso ya makasi, ntango papa na biso batabula ye, banani banani babetaka kaka, bama na biso bambila be babetaka musique internationale. Tomona yango même na bajournée ya musique, mundele aya abeti, nayembi bane de carnaval, la lumière. Non, ntango seben na biso ebetaka, botutu babougeaka, parce que biso moko tozo néglige musique na biso. Biso obetaka musique parce que bato so bamusique na biso ezokita. Non, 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 ngai na bamusique na biso ekitaka te, parce que namona yango na bamusique na biso ya route wana, ndenge ebetaka na nzela na fête la musique, soki bacongolais bazobeta. Parce que voilà aujourd'hui dans Maître Gims, voilà aujourd'hui bajaju, banani, bamusicien ebele ya bacongolais oyo déjà basali, basali na kati ya mboka ya baEurope partout. Mpona nini oyo bake musique na biso eza mabe? Parce que bino moko kaka moto nde bolobi ke musique eza na baisse, bapatron na bino bafuta bino. Nous, bah, non, ah, non, parce que le problème eza awa déjà, ozoloba makambo nyonso ekosarrange soki ministre ya culture akomi kolandela baleader, ekomonaki ekopesa valeur. Oleke Socoda yango ezalaka contrôlé, ezalaka même pas contrôlé. Est ce que bamusicien na biso babetaka na baorchestre nde tobetabeta basynthé, atala bagénérique, bafere, est ce bakoma komona biso na baCD? Parce que omona motu moko aréclame nini, droit na eza te. Yango wana nyonso, yango nyonso na baka likolo ya droit nanga, eza terme nanga mona balikolo ya droit nanga. Yango nazoloba likolo ya droit nanga, naza mposa Congolais à vivre likolo ya droit nanga, moto ayeba makambo nazosala. Tu vois, droit ya moto eza ma très très important, c'est ça. Sikoyo na tokomi na biso na suka, me nangi natuna yo lelo oyo, soki yo moko vraiment ofandi, bozotala musicien nini oyo vraiment azali kotombola vraiment mboka? Pour le moment, eza Fally na Innoss'B. Ebo Ferre? Te, Ferre aza kokita, nga vanda na poto ti te. Acoustique ezalaka mpona Congolais, acoustique ebisaka mpona Congolais, mais na niveau oyo bato bagangaki world music, yango namona kaka Innoss'B na nani, na Ferre e nani, na Fally. Mwa moke mwana biso ta nayaki, akomi okota mikolo oyo buka kiti se Gaz, moto akomi okota mwa ndambo na mikili. Mais na ntango oyo nde tozobaki Fally, mpo tala, Fally abeta acoustique na parlement, soki parlement français, navanda Fally Ipupa ye moko na guitare, mindele bavandi, eh papa mama te, wana aza aigle kosala jete, hein. Ozomona Fally, moto azosala fierté ya mboka na biso Congo na temps oyo, moto moko akoboya yango aza te. Ah oui, tokomi na suka émission na biso. Liloba suka nini bato bakoki koretenir na émission ya lelo? Nayebi ke nde toza na kini, tozwazwazwa. Na bato oyo nayebi ke bacongolais bafingaka, ke ingratitude ezalaka nango, tolembaka te. Biso tolekaka na biso na TV, oyo bafingaka, oyo bafingaka, oyo bakondima mpe bandimi, parce que vérité, mpo Congolais alingaka vérité te. So tobi vérité ke Kabila azodirige mboka te, Félix moto azodirige, omona bakofinganga. Tala mpe makambo Ferre, yo oboyi Ferre, bake Mark aza occupé. Aya koleka site nayebi, aya si nabeti yo mission mosusu, aya ti aya koleka. Bon, ye azalaka musicien, bi azalaka porte parole, mais soki aza bia ou bien kezwa formation mosusu mpo asankaka, mpo akota makambo asalaka maka ozo atake nga, atake nga Michel, toyebani, pardon. Liloba suka na bato batali yo, keke dédicace. Bofinga nga, nalingaka bino mingi. Bato bafingaka nga, mbote. Bofinga, bokritike, mpo naza ingrat, parce que nalobi vérité ke bano kofuta biso te. Eza mpasi na naye komona nasu nauti poto, na kozwa sente na makolo banda ati inde 3 kokende. Donc so nalobi vérité, eza mpasi. Ndenge bato balobaka, mama Olivier otalinga nkambo, nga mpe nalobi mama Nyankere otalelanga likambo, mama Denise. Merci vraiment na ozalaki disponible. Donc mbote na bato nyonso balandaka, napesaka bambote ndenge ezalaka, sans oublier Papi Makombele ka lelo napesi yo nano mojinga azangaka te, na Sinzungu Penalty Valable, sans oublier à mes enfants, Natis Kizombo, papa arrive bientôt, Lofita Kizombo et Keren. Donc bientôt je serai là avec Bibi, garde bien les enfants. Donc je suis là avec vous, je vous love. Merci beaucoup na vraiment tozalaki disponible oleka na émission Marcel Obia. Nasengi na bino bosabone ebele, esalanga vraiment bien quoi. Je dis merci à Bienvenue et Bio la motivation de Londres. Je salue aussi José Eyai, azotalanga depuis France, bambote na yo. Bon, mpona lelo tosuki na biso awa. Na permission ya Lionel, napesi bino bamerci, bino botalaki biso. Soki bosepeli na émission, botindela biso bamessage. Soki mpe bosepeli te, tozwa ye lisusu pour que achange maloba. Nayebi te soki akosenga ye trop Ferre pardon. Te, na osenga Ferre pardon te. Avant nga nalinga, avant nasenga Ferre pardon, il faut ase réconcilier na Wera, parce que alobaka na ye boye, mais jour Ferre ake etala Wera, nga na oke bino siko boketuna Ferre ase okoyamba Michel Sente wana akei. Merci vraiment de qui disponible. Je fais des gros bisous à mon fils. Et merci na bino Kinga. Bye bye, à la prochaine. Cette émission, j'ai dit que j'ai aussi quoi. Je l'ai dédié na ba fan na nga.